Batie yango wana bandeko eh, ezalaki prix mosusu ndenge bamama babengaka soso ya wilki eh, soso ya wilki toyebi yango depuis tobandaki kokola ezalaki kaka beka na chasse oyo wewe ezalaki kaka na bachasse oyo soso ya wilki ewumeli mpenza mpenza soso ya wilki kokilisa prix nango ya moke oyo babengaka ya bakilo bomoni batia yango 6500 balobi ke dollar emati eh, dollar eza komata hmm. emataki banda lobi mercredi eh, lelo na ntongo nde toke tokuti biloko bamatisi prix hmm. ndeti mbisi oyo tobanda osomba yango 42000 42000 ya pamba lelo tosombi yango 44000 ere totuni balobi dollar eza komata oyo ezalaki 51050 francs lelo tosombi yango 53500 Somba biloko na valeur ya 22 lelo biloko ekomi na prix ya valeur 24 et demi totuni mboka yango ezalaka ya baindien o oh, ezalaka ya biso bacongolais indien azomatisa biloko na ye sa kotuna gouvernement congolais gouvernement congolais aza wapi tobetaki tolo mpa muzito akitisi dollar muzito oza wapi bato bazosouffrir Dollar ezongi bendie bamatisi ozoloba nini ozoyoka obi ozomona te mpe mati biloko yango dollar ntango ekitaki bamatisaki kota biloko oyo oh, dollar emati lisusu sikoyo tokosuka wapi papa nde toza boye tozo comprendre mboka oyo te dollar emati lelo nga nauti osomba biloko emati babakisi 4000 4000 likolo oyo balongolaki babi dollar emati ezongi na 24 25 eh. Mais sikoyo wana bakonda mboka bazolanda biso bakolanda mpenza mingimingi ya biso podcast télévision landisama na bino soki bokei bodeklaraka te te tata mondele meka kokilisa papa okodeklare epa nani akobwakela wana mbongo bamatisi biloko bamatisi biloko so facture ezalaki ya mpo na kati nake natindi bano basomba biloko baye kozongisa mbongo emati dollar mpe emati bozwila biso solution tosuka wapi papa biloko yango emati susu tokende wapi makasi mais kutu biso tosepelaki tolobaki dollar e, eza ekiti boye mama mpe bakosepela bakozala lese bakoteka biloko na bango mpe malamu mingi mais tokomona kaka be moko kaka makambo moko eh, mundele mundele aza mayele mabe donc dollar ndenge ekitaki wana eloko ezalaka na 28 000 donc ye atikaka na 28 000 akita na 22 500 te nde dollar eza donc asala biso kaka bongo donc to oyo ye abetelaka biso atie to oyo ya lelo mais biloko tosombaka na to ya kala donc donc lolenge ya mboka ezokende toyebi te ezokende ndenge nini eyebi ka nzambe abatela biso asunga donc kingo ya soso ekomi ya part kingo na carton mosusu soso mpe na carton mosusu bakati ye kingo sikoyo biso koteka yango ekomi wapi kingo ya soso wapi kingo ya soso kingo ezomonana te kaka soso ezomonana kingo à part soso à part lifundi kote mosusu nini nini kote mosusu lifundi lifundi nini lifundi dendo nango kote mosusu soso kote mosusu donc eya pasi ah. eh, eya pasi na mboka toyebi te toke wapi ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela ah. moninga na ngai ya motema ah. matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te towuti mosika essentiel tokomi mingi ya koloba eza te ya koloba eza te mingi ya koloba eza te matoyi eyoki miso emoni mingi ya koloba eza te motema eza temwe misala emonani mingi ya koloba eza te towuti mosika Ah, matolo mingi bana membre bandeko balandi ya biso podcast télévision bomoni ete toza na bino elongo toza na bino ensemble bandeko bokolanda biso partout monde entier bisika ezwami bino wana ete nabosani te bozali ebele botondi ebele okwa lifuma kolanda ngai bino tyafunisa mazamba bandeko bino moko bomonaki ndenge ete tobetaki sete na makambo etali dollar tosepelaki dollar ekiti dollar ekomaki mpenza mpenza na makambo ebele. Bandeko, lelo tokiti mpenza mpenza na kati ya wenze, bokomona ndenge nini vivre frais, biloko ndenge ezotekama. Oyo vivre frais babengi no oyo ezowuta mpenza mpenza libanda, batia yango, ezwi malili, oyo ezotekama eza mpenza bio te. Mais niveau oyo ndenge ezokendele, bandeko na ngai, toza mpenza kocomprendre te. Na kati ya biso podcast télévision, dollar tomonaki yango, tosepelaki, ekitaki na ba 22 22, bamisusu babino te 21. Tosepelaki awa, dollar ekiti, ekomi na 20 000, dollar ekiti, tongangaki boye. Mais lelo, bandeko, nazoyebisa bino, depuis lobi nazwaki mwa appel, mwa mbela, babengaki babino te ke dollar eza mpenza mpenza ya komata. Bamama bazoteka biloko oyo ete bakosomba yango na Socimex, bakokende kosomba biloko kuna, bakokende kosomba, bakobetela bango prix ya 24 point quelque wana. Bango mo bakoloba. Bandeko, wana tozotambola, bino mo bokoyoka na kati ya biso podcast télévision. Nakosenga ete bozapper te, bocommenter, botikela kaka wana, tolanda biso na bino lolenge ete bamama ndenge baza kolela, ndenge ete na chambre froide, ndenge bapapa baya konganga, place oyo tu baya kobomba biloko, ndenge bali mpenza mpenza kolela na bino. Na kati ya biso podcast, totambola na bino mpo nete tobeta mpenza mpenza masolo ndenge esengeli na kati na ya biso podcast télévision. Wana ete bomoni ete tozali awa na basoso yango, ete ndenge tozotambola awa, bomoni ete oyo ezali basoso, ndenge ete tozali mpenza mpenza koleka. Oyo ezali soso ndenge etandami wana, bomoni ete ndenge batia yango wana. Bandeko, ezalaki prix mosusu, ndenge bamama babengaka soso ya wilki, soso ya wilki toyebi yango depuis tobande kokola, ezalaki kaka beka na chasse oyo. Wewe ezalaki kaka na bachasse oyo. Soso ya wilki ewumeli mpenza mpenza. Soso ya wilki, kokilisa prix nango ya moke oyo babengaka ya bakilo, bomoni batia yango 6500. Soso ya wilki 6500. Bomoni ete ndenge ezali awa, bandeko balandi ya biso podcast télévision, malembe malembe tozotambola na bamama, tozali kokende kopusana kopusana kuna. Awa ezali soso ya motakala, ndenge bamama balobaka mingimingi, soso ya motakala. Ndenge tozokende, ezali wana ndenge bomoni kende wana. Bandeko, bomoni mbisi ndenge ezali wana. Bama bazali mpenza mpenza kolela lelo oyo, ndenge to ndenge ekomeli bango, ndenge ezokende. Mbote mama. Ah, boni santé? Santé malamu. Ah, mama, mekano kotalisa biso mpe kolobela biso vie ya biloko ndenge emati boye. Biloko ndenge emati boye, kote na yo oza komona ndenge nini? Balobi ke dollar emati. Dollar eza komata, emataki banda lobi mercredi. Lelo na ntongo nde toke, tokuti biloko bamatisi prix. Ndeti mbisi oyo tobanda osomba yango 42 000 ya pamba, lelo tosombi yango 44 000. Ere totuni, babi dollar eza komata. Oyo ezalaki 51 050 francs, lelo tosombi yango 53 500. Seke dollar eza komata. Mais ti ndenge emati bongo, ozomona te ndenge toyokaki wana avant bafêtes, toyokaki dollar ekiti, mais aka bamatisi yango, ekomi mpenza mpenza. Ntango bozoke kosomba yango, bamindele baotekela bino, bazokoloba nini? Baoloba eloko te. So totuni ke papa, biloko yango olobi tosombaki boye, lelo ekomi boye, koyoka oyo dollar emati, tokoloba nini? Tant que naza posa eloko mpo nasomba, naya koteka, eza kaka nasombi, naye koteka, ata bamatisi, ata bakitisi, ça dépend ya bango moko. Parce que okoloba nini na bakonzi ya mboka bali kolanda biso? Papa na ngai, nakoloba ndeti eloko nini? Batalela biso kaka likambo ya dollar oyo ekita, ezala stable, mpo tozwa mpe moyen ya koteka biloko bien. Parce que ndeti oyo tobanda koteka yango 2500, lelo totie 3000. Moi te na koteka mpe ekomi mpasi, moyen moto asomba eza te. Lobi asombaki na 2500, lelo akuti yango 3000, aosomba te. Batiela biso nde dollar ekita, ezala mpenza bien to ya bien, ntina mwana moke ayebi ke dollar eza na to ya boye wana, ekozala bien. Merci beaucoup, merci. Bandeko balandi ya biso podcast télévision, bomoni ete ndenge makambo ndenge ezotambola, ndenge ezosala, alandisama kuna mpe mama asombi mpe mbisi na ye, ndenge azobongisa, ndenge aza kokata, ndenge aza kokende yango wana. Bomoni ete ndenge ezali, ndenge eza kotambola na kati ya biso podcast télévision, bomoni mosala ndenge eza kokende, ndenge bamama bali mpenza mpenza kolela, mpenza mpenza kotungisama na makambo etali mpenza to ya dollar. Bamama balobi awa tozali na soso ya motakala, soso ya motakala oyo babengi mpenza mpenza soso ya motakala yango oyo soso ya motakala eh, likalakala mama mpe akoloba ezalaki na prix boye mais awa ekomi 7500 8000 tomoni 9000 7000 kuna 10000 bo tokoyeba te nini oyo ekomeli population oyo ekomeli mpenza bayi mboka bazokoka te mama mpe azokata awa mpe azobongisa mama akoki koloba eh, mbote papa dollar emati makasi tobandaki kosomba biloko na valeur ya 22 lelo biloko ekomi na prix ya valeur 24 et demi totuni mboka yango ezalaka ya baindien o oh, ezalaka ya biso bacongolais indien azomatisa biloko na ye sa kotuna gouvernement congolais gouvernement congolais aza wapi tobetaki tolo mpa muzito akitisi dollar muzito oza wapi bato bazosouffrir dollar ezongi bendie bamatisi ozoloba nini ozoyoka obi ozomona te mpo na ngai maloba na ngai esili yango wana merci bandeko wana bomoni ete mama mpe kuna abimisi mbisi na ye azwi atie mbisi wana ndenge atandi kaka likolo kaka eza kaka makambo ya kaka bato bali mpenza mpenza kolela likambo oyo etali dollar ndenge esengeli ape ape susu mpe soso be ya motakala emati lisusu mama na nga eh, papa biloko eza omata dollar emati nayeba te soki nateka yango ndenge nini soso tobanda oteka 10 000 francs lelo totia yango 11 000 francs parce que moyen toteka yango su na 10 000 francs eza te biloko eza omata mpenza baindien tocomprendre te baindien na balibanais balingi nini na mboko oyo yanga nayoba yango wana tina bokendaki kosomba wana donc bino bodiscutaka te bino bokoloba te ke dollar emati no te tano mais bino batieli bino bongo biso todiscute balobi ke non eza ka prix ya bango nde batie bo moyen tosala autrement eza te fo tosomba ka selon nde batie biso to bongo bango baindien balinga kokakola biloko te ka to na bango batie ka to mpe tosombela biloko merci bandeko balandi ya biso podcast télévision bomoni ete ndenge tozokende ndenge toza mpenza mpenza kotambola na kati ya biso podcast télévision na kati ya biso podcast télévision vie ya babiloko ndenge eza kokende ndenge eza mpenza mpenza kotambola ndenge ezali kokende ndenge mpenza mpenza tozo na bino tozosola awa bomoni kwise kwisi mpe kaka eza mpe kaka be ya komata awa bamama ndenge bazoteka toza mpenza mpenza masolo oyo etali vivre frais ndenge eza mpenza mpenza kotambola mwa liloba wa kwisi yango mpe awa eza ndenge nini? Bonjour. Touti osomba kwisi me tokoka te dollar emati toyebi te ya toteka yango combien mpo biso mpe tobénéficie ata ndambu dollar emati tokoka te tokoka te papa mosusu akityela biso dollar mais jusqu'à présent Finalement toyeba te toke wapi na mboka na biso. D'accord, oyo boye sikoyo bongo carton ya cuisse osombi mpe combien? Carton ya cuisse emati na 65 000. Nayebi te wana naoteka yango nazwa bénéfice combien? Seke naotekela kaka mbongo oyo nabimisaki ka yango wana ezonga. Non, seke liboso, liboso ezalaki na combien? Liboso ezalaki ba 35 000 30 000 mais tomati ti na 65 000. Merci beaucoup bandeko balandi ya biso podcast télévision tozo continuer kaka kotambola kotalisa bino vivre frais ndenge eza kokende na oyo mpenza mpenza etali mosolo dollar ndenge ezali mpenza mpenza komata bamama bazali mpenza mpenza na kolia dollar makambo ndenge esali dollar ntongo balamuki balobi ete moyen ezali te dollar eza mpenza ya komata bomoni oyo ezali la mer mbisi la mer ndenge mbisi la mer ndenge ezali wana bomoni ete batandi yango wana mbisi la mer oyo toyebi yango eza mpenza mpenza ya kala depuis tobandaki kokola bali kobenga la mer eh, soki mpenza mpenza la mer ezali wana mbisi la mer yango wana ezali ndenge batandi yango me soki otunituni bamama bakolela mpe bakoloba ete dollar ndenge façon ndenge ekendeli ndenge emateli ezali mpenza pasi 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 mpe mawa na bino tokosolola balamuki ntongo balobi ete dollar emati ndenge ezali mbote mama mbote papa mama balobi bende bamatiseli bino dollar eh, bamatela ya biso lobi tosombi bilo na pu mosusu lelo mpe tokekuta pu mosusu babeteli bino mpenza kaka prix oyo bayebisi oyo na se wana nde prix babeteli biso mpenza dollar ezomata batela biso likambo ya dollar dollar kaka batela biso likambo ya dollar ekitaki sikoyo ezomata esu mpo na nini? Bazoboma nde biso mpo biso toke kosomba ntango tozoya baclient bazomona ke tozomatela bango biloko. Client azolinga biloko na prix ya se. Client azoswanisa yo mpo na nini ke bozosala na nko bozomatisa biloko bazobosana ke dollar nde emati. Merci bandeko, tozala mpe na motema mpenza mpenza ya mawa bakonzi ya mboka, ndenge ete tozokontinue, ndenge ete tozotalisa bino, ndenge tozosolola. Tomonaki dollar ekitaki, bo toyebaki te. Bandeko mosusu napesi bango raison nde balobaki oyo eza penepene na bafeti yango bakitisi biloko, bamama basepeli, bamama baloba ndenge tozali wana, ndenge toza bomoni biloko ndenge ezokende, ndenge nini eza mpenza mpenza kotambola, ndenge ezali mpenza kotalisa. Mbote mama. Mbote. Bazwi yo ti ndenge eza, bazwi yo boye, bamatisi mbongo ya dollar. Eh, lelo biloko emati lisusu. Biloko na Congo Futil oyo emati lisusu, babakisi bambongo. Donc biloko emati yo, bamatisi dollar ndenge ezalaki. Bon, makambo ya dollar nayebi te, nayebi kaka lelo biloko nde emati. Sikoyo awa, sikoyo kwisi yango, kwisi oyo namoni botie 1500, liboso ebanda koteka mabe combien? Tobanda oteka 1300, mais lelo tokomisa 1500. Merci bandeko, ndenge tozali wana, ndenge toali kotambola. Ah, bandeko wana bomoni lelo totalisi bino toye vivre frais, ndenge bomoni soso ndenge eza ya komata, ndenge mpenza mpenza prix ekei kende kuna, landisama kuna bama baleli babi ntongo dollar emati lisusu, dollar emati ndenge façon ndenge ekomeli bango, baza mpenza kocomprendre te, baza mpenza kocomprendre te, bazoyeba te eyali nini. Bakonzi ya mboka bakosaki bango, bakonzi ya mboka basalaki kaka bongo mpona dollar ekita, mpona bato basepela bonane bien. Yango tomoni basosi ebele ou bien ndenge nini yango. Mama akomeka kotondola biso. Mbote mama. Mbote papa. Ah, mama, toyoki appel ya biso Podcast Télévision, sango eningani, balobi dollar ezongi na 24 000. Eh, place tosomba biloko na direction, dollar babeta na 24. Eh, awa tochange na 23, mais soki tosomba biloko babetaka na 24. Donc biloko emati lisusu, nayebi te. Baclient bazoya na esprit kaka biloko eza ya kokita. Eka koya boyebise mopiko ya mbisi 5000, 10000, azoloba nini? Dollar eza ya kokita, mais en même temps biloko tosombaka cher kuna. Nayebi te so bazoluka tobunda na baclient oyo to tosalaka nini, po baclient balobi biloko eza ya kokita. Mais sikoyo mama, ntango bokendaka wana kiaso mpenza mpenza, nazali mpenza kotuna bino, bodiskutaka te ongo te prix oyo te, prix oyo te, balingaka te? Yaya, biso oza na pouvoir kuna te. Pouvoir eza na maboko ya mindele, mpo biloko eza ya mondele. Mondele alingaka perte te. Ntango ozokende kodiskute wana, en même temps moto mosusu azosomba. Ye ozosala déclaration kote oyo moto azosomba na ye, azoke koteka na ye mpo ayebi ke aza na babénéfice na ye, azokenda koteka esika mosusu. Mais yo soki odeklare na na komona baotala yo te, mpo mondele alingi perte te. Alors tosomba kaka bongo, tozwa te na cher. Merci bandeko balandi ya biso Podcast Télévision, tozali na bino na makambo mpenza mpenza oyo etali vivre frais. Bomoni marché ndenge eza kokende, ndenge bamama ndenge bali kotambola, ezopesa mpenza mpenza pasi, pasi mpenza mpe mawa. Omoni kaka balobi babeti mwa sete, balamuki ntongo, ah, emati, emati, eh. Balobi ete eh, pouvoir eza kota ya mindele, emati, emati, balamuki ntongo bakoyomatisa, bamatisi wana. Bomoni ndenge makambo ndenge ezali, ndenge eza kokende na oyo etali biloko ndenge eza komata. Mama na ngai, boni? Bamatisi dollar, dollar eza komata. Eza komata biloko moye te, biloko cher, tokoka te. Biloko mpe ezomonana te. Mbisi emati, dollar emati, moye te koteka, eza mpasi. Donc seke bamatisi yango beka lelo? Nayebi te, mikolo semaine oyo nyonso. Donc lungwa kuna boye, semaine nyonso tu dollar ekomi na 24 de, epesi bino mpasi, ebebisi bino bacalcul. Ebebisi, moye te koteka, ekomi mpasi. Merci bandeko balandi ya biso Podcast Télévision, toza kaka kocontinue na bamama, kotalisa bango, kosolola vie ya banini ndenge. ezali ndenge eza komata na pele nde tozwaki bomoni ete ah, awa eh, bambisi ndenge ezali ndenge eza kokenda awa me landisama wana ndenge tozotambola bama mpenza mpenza bazali mpenza kolela na oyo etali biloko ndenge ezali komata. Mbote mama na ngai, toyoki appel balobi dollar ekomi na 24. Papa dollar emati, biloko mpe emati. Biloko yango dollar ntango ekitaki bamatisaki kota biloko. Oyo dollar emati lisusu sikoyo tokosuka wapi papa? Nde toza boye tozo comprendre mboka oyo te dollar emati lelo nga nauti osomba biloko emati babakisi 4000 4000 likolo oyo balongolaki. Babi dollar emati ezongi na 24 25. Eh. Mais sikoyo wana bakonda mboka bazolanda biso bakolanda mpenza mingimingi ya biso podcast télévision landisama na bino soki bokei bodeklaraka te te tata mondele meka kokilisa papa okodeklare epa nani akobwakela wana mbongo bamatisi biloko bamatisi biloko so facture ezalaki ya mpo na kati nake natindi bano basomba biloko baye kozongisa mbongo emati dollar mpe emati bozwila biso solution tosuka wapi papa biloko yango emati susu tokende wapi tokosuka wapi bato bayebi kaka biloko ekiti biloko ekiti mais awa biloko emati bozwela biso solution toyebi eloko tokosala te merci bandeko bokolanda biso na kati ya biso podcast télévision bomoni ete biloko nde baza koteka likambo mpenza mpenza ya vivre frais ezali mpenza koboma mboka eza kotungisa bato eza koderange bato mbote mama bonjour papa boni bien mama biloko emati biso mpe toza na biso bie tozokama tocomprena te juste eloko nini ematisaka biloko mpo biloko ekitaka te emataka kaka me na mesa ezalaka toujours okita sikoyo bamatela yango nini bakosa ya biso oyo oh, dollar ekiti dollar ekiti me biloko etikala okita te toye oki osomba biloko ya biso biloko na banda otekama 10 dollar ekomi 30 dollar mpo na nini baolanda to ya dollar ndenge batiela ba dollar na bango sikoyo biloko emati lisusu dollar emati emateli nini mokolo nini bango bakozwa mpenza makambo serie mpo bakitisa biloko moto aye na chambre amoni taxe ekiti ke eloko boye eza na prix boye eloko boye eza na prix boye ojuste biloko yango ekokitaka kaka te bokitela biso mpe biloko ti tozoteka tose retrouve te toza bacommerçante fo biso mpe tomonaka avantage ya commerce na biso tozomona te parce que biloko eleki cher biloko eleki cher bakonzi ya mboka bomeka mpe kolandela nanu makambo etali biloko parceke biloko ezoleka ozoteka tozo se retrouver te biloko eleki cher merci bandeko balandi ya biso podika television toza kaka awa na masolo etali vivre frère bino mo bomoni lolenge ete bamama ndenge bali kodeklare bamama ndenge bali koloba oyo ezali bio te eza biloko oyo ezowuta na mikili ya libanda bomoni ete la mer ezali wana soso ezali wana toujours eza kaka likolo eza ya komata mbote mama mbote papa hmm, balobi dollar eza ya komata dollar eza ya komata dollar eza ya komata biloko ezokita te bazomatisaka biloko so balobaki dollar ekiti sikoyo biloko eza ya komata biloko ezomatela mpo na nini biso na mesa tozoteka te tovivre ndenge nini toza na bana toza bana classe kolia tolia bana olia ndenge nini eza mabe babongisa nde mpo tobonga so babongisi te tobonga nde chaque jour toloba bazoyoka mais makambo oyo babi ezosalama te mais kasi wana suivi ezalaki ntango bakitisaki ntango bakitisaki suivi ezalaki mokie moke me bakitisaki dollar mais biloko ezalaki chere ya komata bamatisaki biloko na franc bamatisaki biloko na franc bandeko ya biso podika television bamama bali mpenza mpenza koganga ndenge bazali mpenza mpenza kotambola ndenge baza koloba na oyo etali dollar ndenge ete dollar eza kokende ndenge eza kotambola toza na bino elongo bomoni ete ndenge bambisi ndenge eza kotekama bamama ebele ebele baza mpenza mpenza kolela kose déranger kolela na maoyo mpenza etali mosolo na biso dollar ndenge ndenge mpenza eza kokende ndenge ezali mpenza kotambola wana toza kokende wana toko découvrir na bino place oyo te na vivre frais côté euh, na alimentation ndenge nini baza kobomba biloko yango koconcevoir biloko yango ndenge eza kokende toza na bino kopusana bino moko bomona ndenge dollar ndenge eza kokende ndenge bato bali kosomba bali mpenza mpenza kodeklare mpasi dollar eza likolo mama moyen abimisa bénéfice eza te mama akoteka ali mpenza komona kaka be zero mbote mama mbote papa na ngai dollar eza kaka be likolo eh, dollar eza kaka ya omata a partir ya dollar nde emati ya biloko mpe ezongi nango su ya omata kaka donc moya koteka mpenza malamu eza esu te eh, donc a partir kaka banda kaka bonani toteki ata bien te tozwi bénéfice te biloko batekeli biso cher makasi mais kutu biso tosepelaki tolobaki dollar e, eza ekiti boye mama mpe bakosepela bakozala lese bakoteka biloko na bango mpe malamu mingi mais tokomona kaka be moko kaka makambo moko. Eh, mundele mundele aza mayele mabe donc dollar ndenge ekitaki wana eloko ezalaka na 28 000 donc ye atikaka na 28 000 akita na 22 500 te nde dollar eza donc asala biso kaka bongo donc to oyo ye abetelaka biso atie to oyo ya lelo mais biloko tosombaka na to ya kala donc biloko eza kaka cher makasi papa na nga toteka bien te toza ya kosepela te ata moke. Merci bandeko wana toali mingimingi kopusana ndenge bomoni biloko ndenge eyali mpenza kokende ndenge tozali kokende kokutana na bino awa na ngambo ya bomoni koteka ezali mpenza ko malamu te mpo na awa na polika toyeli mpenza mpenza to ya dollar eh? Dollar ezali mpenza ya komata fo totia yango be makelele soki totie makelele te eh, tokoyeba te ndenge nini tokosala mpenza mpenza makambo ndenge nini ekoleka ndenge nini ekokende mpenza mpenza awa bomoni ete mbisi awa bamama basombi baza kaka na regret mpona eloko mosusu ezali te eloko mosusu tokoki koinvate awa te eloko mosusu tokoki kolobela awa te apart nini te toza nde kolobela nde masolo etali dollar mpona soki dollar ezali malamu mingi tokolia mpenza biloko kitoko na kati ya mboka soki dollar eza ya kokita tokolia kitoko bana bakolia be malamu mais soki dollar eza ya komata mpasi nde kozongela mpenza mpenza bamama landisama kuna ndenge ete bali koteka ndenge baza kokende bomoni ete bamindele nde bato bakoteka biloko oyo bato mwindu te yango mama akopesa lisusu mwa baexplication na lolenge ndenge etali dollar na lolenge ndenge etali mosolo ndenge nini ezali kokende. Mbote mama. Mbote papa. Ah, osombi biloko na likota bendien? Tosombi na bendien. Bendien balobi nini? Bendien bamatisi biloko na bango nyonso, biloko emati, balobi dollar emati, bango mpe bamatisi biloko. Bamatisi biloko? Eh, biloko nyonso emati. Ata elobeli na bino ata moko te alobi adeklare papa indien boye te? Ata todeklare biloko eza ya bendien, eza ya biso bacongolais te, basani balongola eloko te. Biso toza na biloko te, biloko nyonso tosomaka ezaka ya baindien, ndenge bango baotiela, ndenge mpe biso toosombi, choix eza te. Mama alobi biloko ezali ya baindien, ndenge bakotiela, ndenge mpe bali kosombela na oyo etali awa. Alandisami ete mama, namoni mama avandi awa ali kotala, ali kotala kokozone tokokende be lolenge boni, tokosuka be boni na oyo etali mosolo ya dollar. Yango ete tokobeta mwa sete mingimingi na bakonzi ya mboka, toza na posa mbongo ekita, eh, mbongo ekita mpo na ngai chef nzamba nzamba nakomona ntina mpenza ya mosolo ya dollar ezali te, ntina mpenza kolia wana mpenza ezali te. Yango mama akoki mwa akopanza mwa lisolo. Mbote mama na ngai. Mbote. Tomoni olembi lelo, okendaki dollar ezaka likolo. Tosengi na bakonzi ya mboka bakitya dollar, bakitya biloko, bakende vraimen na usine kuna ya direction ya monene, bakotela mindele wana biloko batie talo ntina dikoche carton moko ya mbisi 150 000, 200 000 wana basali bato ni eloko moko te kebaka na bachambre ya mike mike bake kuna usine bakitela biso biloko. Tosengi nde biloko ekita, ekita, ekita. Mama alobi balingi mpenza biloko ekita ndenge ezali wana na kati ya bavivre frais, ndenge eza kotambola, ndenge eza kokende. Yokano mama ndenge azali kodiskute na makambo mondele atie kingo apa. Mondele akomosala soso kingo apart, akati soso nanu kingo, atie na carton mosusu, oyo atie carton mosusu. Tala modele tozokufa, biloko mpe ezokita te, o dollar ezokweya me tala ndenge tobunda na ide ya bato ekomi kaka soso ya monene 8000 me biso tosomba yango 9000, toteka yango combien? Esimba biso te. Donc lolenge ya mboka ezokende toyebi te ezokende ndenge nini, eyebi ka Nzambe abatela biso, asunga. Donc kingo ya soso ekomi apart? Kingo na carton mosusu, soso mpe na carton mosusu, bakati ye kingo. Sikoyo biso koteka yango ekomi wapi kingo ya soso, wapi kingo ya soso? Kingo ezomonana te, kaka soso ezomonana, kingo apart, soso apart, lifundi kote mosusu. Nini nini kote mosusu? Lifundi, lifundi nini, lifundi dendo nango kote mosusu, soso kote mosusu. Donc eya pasi, eya pasi na mboka, toyebi te toke wapi. Bama babeti sete nini kote mosusu mama? Lifuni, lifuni babengi kota lisoro oyo nye asumbela carton yango mosusu batie kote mosusu, kingo kote mosusu, na ekomi mapeka mpe kote mosusu. Ese basalaka ndenge wana, bazomonisa bato mpasi mindele. Ezali mpasi mingi kota ya mindele bakoteka kingo kote mosusu, lifuni kote mosusu, eh, bisika mosusu mpe kote ya dendo, kote ya masoko kote mosusu. Toza koyeba te tozali mpenza kokende wapi na mboka oyo. Bandeko bolimbisi moke ya libelingala kati ofi nzamba nzamba na kobenga eloko be na nkombo na yango ezali mpenza très important et déranger bino te. Toza na bino na kati ya podika, toza kodécouvrir kuna ndenge baza koconcevoir biloko, ndenge bali kobomba biloko ezala mpenza mpenza kitoko mpe malamu mingi. mingi bandeko balandi ya biso Podika Television. Bomoni ete totalisi bino makambo oyo tokoloba yango oyo etali dollar, tokobandelaka, tokotiaka micro bakonzi ya mboka, tozoyeba te bali koyoka ou bien bali koyoka te. Soki mpenza mpenza ekii te wana, nga vraiment chef Nzamba Nzamba, eh, ça sert à rien vraiment kolobela dollar mpenza, nakotia lisusu likolo te mpo na kolobela mpenza mpenza makambo oyo ndenge esengeli. Wana tozali kokende kuna, ndenge tozali kotambola, ndenge tozali kokende kosolola na kati, tokɔta na kati, tomona ndenge bali kobomba biloko, nde baza koconcevoir yango, nde tokosolola na bino mpenza mpenza kitoko mingi. Toza na bino na kati ya biso ya podcast, kozape te, kolongola te, toza ensemble, tokota. Ah, merci bandeko. Wana bomoni ete ndenge baza koconcevoir vivre frais, ndenge bomoni ndenge tozali awa Montréal, akoki kosunga bandeko ndenge baza kobongisa, ndenge baza koconcevoir yango, ndenge bakokotisa na kati oyo. Vraiment ezali chambre froide moko eza mpenza mpenza na malili makasi ndenge esengeli yango. Bandeko, toya a totala be tarif, totala tarif na bino ndenge ezali, ndenge esengeli. Oyo eza chambre froide ya kitoko oyo eza koconcevoir mpe biloko malamu, vivre frais oyo ezowuta bipai na bipai, eza mpenza malili mpe kitoko mpe malamu mingi. Kolandisama wana, bomoni awa mikongo, mikongo ezali awa, bomoni 38 500 batarif yango ndenge mpe ndenge emati, ndenge bama ndenge baleli dollar eza ya komata. Bon, tokoyeba te ndenge makambo ndenge mpe eza ya komata. Place oyo bali kobomba biloko, soki bamatisi mpe eyali mpe lisumu te. Wana bomoni ete tokosola na bino ndenge bama ndenge baza koconcevoir biloko, ndenge bazali kokanga, ndenge ebimi, ndenge mpe bazali kotia, ezali mpenza mpenza kitoko mingi mpe elengi. Ndenge bomoni papa ndenge aza kokanga, papa oyo eza kovoyage, eke mboka nini? Ekende côté ya Impu. Ah, côté ya Impu. Donc bozwi yango awa na ndako ya malili, bozokende nango. Ah, sikoyo yango bombala yango boye mpo na glace elungwa te. Ah, donc kuna mpe boke mpe bozoteka? Ah, kuna bakoteka. Ah, wana ekosala combien de jours na nzela? Lelo kaka ekomaka lelo. Ah, d'accord bandeko. Ah, merci, merci bandeko balandi ya biso Podika Television. Bomoni biloko yango wana ebimi ndenge ezali mpenza mpenza malili, bakangi yango mpenza bien, babombi yango bien. Bomoni ndenge eza mpenza malili, ndenge eza kitoko. Mama na ngai mpe azali awa. Bamatisi bino, bomoni balobi ete dollar ematisi 24 bende, bamatisi, bokolela te, kasi emati mboka eke ebonke ndenge nini? Mais kasi kaka bino bolela, bénéfice ozala te, bénéfice eza te. Merci bandeko. Wana bomoni awa ezwi malili kitoko, malili kitoko, babombi yango vivre frais. Mais ntango ete babimisi awa, ezali mpenza mpenza ebombi kitoko, glace kitoko, makambo tu malamu. Chambre froide mpenza eza kobwa malamu. Tokokɔta na bino, totala ndenge biloko nde baza kobomba, ndenge bazali. Nakoki kokɔta, chef? Tokɔta na bino awa ensemble ndenge tokokɔta na bino, nde bino bobomona ndenge bazali koconcevoir biloko, ndenge mpenza mpenza ndenge ezali malamu mingi. Bandeko balandi ya biso Podika Television, tokoti mpenza awa kotia malili moko eyali kota mbangu, malili mpenza mpenza makasi, malili makasi. Tozali mpenza awa na kati, bomoni chambre froide ndenge babombi biloko awa mpenza mpenza ndenge eza awa. Moye tosala 10 minutes eza te, so osali 10 minutes okokufa. Bomoni nde babombi bavivre frais yango oyo, bandeko, ndenge ezali wana, nde babombi, ndenge basali vraiment malili ya kitoko, ndenge ezwami awa na kati ya chambre froide. Tozobeta mpenza sete, tozolobela baa bandeko na masolo oyo etali vivre frais. Omoni nde baza koboma, mais soki ebimi libanda, il faut kokota. Oyo nini bobombi awa? Pondu ekota elobi yango wana ekomi mabanga, chambre eza makasi. Chambre ezosala makasi, mais kasi bino bozomataka biloko eza komata. Biloko eza komata po parce que biso tokomonaka to bamindele mbongo na bango nde sikoyo nde ezomata makasi. Bakosi biso a dollar ekiti, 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 mais bato bazokende kosomba biloko na mbongo ya mondele, tokomona neti donc ezoleka, excédent eza likolo. Donc biso franc Congo nde eza neti na se. Mais so change dollar, peut-être bakopesa 21 000, 21 500, 22 000. Nde yango wana ozomona ke bato baosomba biloko baodéclare, mais fête eleki mwa bien. Badiminuer nde sikoyo, nde batia taux na place nango nde ezalaka comme ça, baclient mpe basomba biloko na Prix ya bien. Boye eza mabe makasi. Merci beaucoup bandeko balandi ya biso Podika Television. Na sisi manaka na ngai na kati ya chambre froide nde bomoni ndenge eza kitoko, bazobomba vivre frais. Bomoni monoko na nga ezobimisa mpe malili lokola na li mpenza mpenza na mikili ya banoko kuna. Bomoni ezobomba kitoko, ezo concevoir biloko malamu. Bomoni vivre frais, bandeko bazolela mpenza mpenza na oyo etali dollar. Dollar eza mpenza mpenza likolo, eza mpenza mpenza ya komata. Mama bazolela, totalisi bino, tokoti awa ndenge bazobomba biloko eza kitoko mingi. To biso mpe tozobima, totiki bino bandeko balandi ya biso Podika Television. Bomoni totamboli, bamama baleli mingi dollar. Nayeli mpe likambo moko ya dollar. Bomonaki natambolaki na ngangi, bamama bagangi dollar ekiti, dollar ekiti, biloko eza be ya komata. Ndenge bomoni tokoti awa, totalisi bino dollar eza kaka ya komata. Bamindele bali koteka biloko likolo makasi mingi. Bandeko balandi ya biso Podika Television, na bana ete botika malamu. Awa mpenza toza na kati ya malili, ezwi nga mpenza mpenza makasi mingi, soki te ekosala mpe makambo mosusu. Botika malamu commentaire, toza na mposa ba commentaire na bino, ba j'aime na bino, ekosala biso kitoko mingi. Merci na bosi Roni Malundama na mère Laura Chou, napesi bino babonane na bino. Botika malamu, kimia bota bino, naoki maboko esali moko kokangama na ngai. Bye bye, ba totiki bino. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko, elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Towuti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani.